FRDC elobi Rwanda etindi basoda pene na 500 na Sokoto ebongolami mpo na kosunga M23. General Sylvain Ekenge, molobeli ya mokambi ya soda ya Nord Kivu, alobi batomboki ba M23 na lisungi ya bayi Rwanda babundisaki MONUSCO mpe bazokisi ba casque bleu basato ya Tanzanie. Nkumu Philippe ya Belgique azongeli na lisikulu asalaki na etando ya parlement na Kinshasa koloba mpasi ezali na motema na ye mpo na mbeba ya kanza bayi Belgique basalaki na ekolo Congo démocratique ntango ya bonoko. Apesaki palata na caporal Albert Kunyuku oyo atikala se moko na basoda banso ya ekolo basalaka bitumba ya molongo ya mibale. Donald Trump na bana baye babale bakoyanola na bazuzi le 15 juillet mpo na maye matali bofuti mpako ya kompani ya libota na bango. Bolukiluki mpo na likambo lyango bosalamaki wuto 2019. Mobeti bibotu Simiso Buthelezi akufi mikolo mibale mileki na mpota na bongo nsima na bitumba apolaki na bokati bitumba na Sifesile Mtungwa omwa eyenga.